Masumu nyonso na nzoto na ngai. Moïse, Moïse papa, yokese. Moïse papa, yokese. O pasteur Eli, alleluya. Eli Milai. Adam na Eva ntango bakutanaki, Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo, ya lelo. Masumu nyonso na nzoto na ngai, Moïse. Masumu nyonso na nzoto na ngai, Moïse. Moïse papa, yokese. Moïse papa, yokese. O pasteur Eli, alleluya. Eli Milai. Adam na Eva ntango bakutanaki, Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo, ya lelo. Masumu nyonso na nzoto na ngai, Moïse. Masumu nyonso na nzoto na ngai, Moïse. Moïse papa, yokese. Moïse papa. Oui, papa. Bonjour, papa. Bonjour, comment vous allez? Non, ça va pas, papa. Ça ne va pas, ça ne va pas. Pourquoi? Papa, je sais pas. Retour na eza quand? S'il vous plaît, papa. Retour na nga eza quand? Problème nini? Problème ya kuna? Ah, oui, papa. Problème eza. Nayebi ke okende mosala, naoki jamais kobrusquer yo to na kati voyage. Mais papa, en tout cas, ezosenga présence na yo parce que ici rien ne marche. Nyonso tout ezokende mabe, papa. Lisusu nini lisusu, ma fille? Nini lisusu, hein? Problème nini lisusu ko? Wani bokotyanga lese te, bokotyanga lese te mpona nini? Problème nini, ma fille? Papa, nga na problème te. Mama nde azotyanga lese te, papa. Mama azotyanga lese te, eh? Ekosila kaka te, ekosila kaka te. Makambo oyo ekosila kaka te. Problème nini oyo ezalaka yo na mama na yo? Ezalaka nini, hein? Papa, nga nayaki na mopaya na nga, na présente mama mutu, na présente ye, ayambi ye bien te, ka mwa bongo bongo. Nini lisusu? Papa. Fiancé na yo oyo? Oui, papa. Fiancé na yo présentaki ngai? Oui, papa, ye wana kaka. Mama yambaka ye bien te. Depuis yo voyagea, papa, bamakambo ezaka suspect suspect, eh, mobali aye na ndako boye sans ke nga nayebaki azoya. Tokutani ye na libanda, nameka osola na ye, natuna ye: "Comment tu peux venir chez nous na consentement na nga te?" "Oh non, c'est bon, nayaki epa mama." Papa, nakoti epa mama, nasola na mama: "Mama, mobali na nga awuti awa o nauti oyebise nalingi ye te, aza misu kalakala, aza makambo nazomona, on dirait c'est un aventurier." Est ce que okeloba na mobali na nga ndenge wana, papa? Ta yo moko. Ngai mpe ayebisaka ngai bongo, misu kalakala wana. Ayebisaka ngai ke o mobali wana misu kalakala boye boye, soki akomona lokola escroc. Ngai mpe alobaka na ngai bongo. Et je me suis déplacé, nalandi mobali, natuni mobali na ye se bosololi na mama o nini o te. Mama alobi oza selfie na ye, na contrôle o bien, nazala na o bien boye na boye. Naomona, amonaki yango ezalaki flou, papa. Et du coup nazwi téléphone ya mama comme par hasard, nakoti na WhatsApp ya na retrouve WhatsApp ya fiancé na nga wana epa mama. Bon, namoni yango mabe te, c'est normal, aza mwana na ye mpe ya mobali, akozala na numéro ya mobali na nga, c'est pas grave, papa. Et je suis allé encore plus loin na ye, okuta bamessage, baaudio ya WhatsApp ya babolingo. Moto ezosalanga bien te, papa. Quoi, hein? Mama, nini oraconte ngai? Mama, nini wana? Nakuti, c'est comme si, en fait, je confirme parce que nayokaki yango na matoi na nga, baaudio ya banini, ya babolingo, papa na Gesho, pardon, maman na Gesho, on dirait. Papa, en tout cas, il faut sala effort ya papa, motu ezosala ngai su bien te. Ok, ma fille, sois calme. Yo zwa nano maîtrise, zwa nano maîtrise. Wana aza mama na yo, wana aza mobali, aza mopaya aye koya. Aye akoluka kota na famille na biso, nanu mpe akoti te. Alors il faut kovérifier bien soki problème yango eza ya vrai ou ya faux to eza ya ndenge nini. Lokola obi oza na bapreuve, alors garde bapreuve oza nango, zala kimia ti ngai moko na koya. Alors koloba lisusu te, yoka ngai, koloba lisusu te, kolandela lisusu makambo oyo te, vanda kimia ti ngai na koya. Et puis papa, kobenga mama te, kotuna ye mpe te. Ok, nakobenga ye te, nakoloba lelo. Kotuna ye mpe te, papa, ti heure yo oya, tomeka kolandela makambo, papa, parce que baaudio oyo ngai nayoki, papa, nayebisi yo, c'est vraiment te, eza mambo ya soni moko oyo osakana te, papa. Merci, merci beaucoup. Zala calme, zala kimia, ma fille. Papa, oyaka, naokoka te, naokuta oyo obomba yango so eleki ebele, naokoka te. Nalobi na yo, koka, naza koya, naza koya, zala kimia, naza koya. Nga nakoki koya mpe voyage nano esili te, nakoki koya même mpona jour moko bien 2 jours, nazongi lisusu, ok? D'accord papa, sala bongo, s'il vous plaît papa. Sans yo naza eloko te, papa, sans yo eloko moko te yanga ekoévolue, papa. D'accord. Bon, bisous papa, je t'aime mon papa chéri, je t'aime papa. Moi aussi, moi aussi je t'aime. Merci. Sois calme. D'accord papa, merci. Bisous. Adamu na Eva ntango bakutanaki, Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo. Obiki eza na soni na makambo nga na omona oyo nao na oyoka na ntango santo oyebisanga mama na ondima te. Abi Lolita, mama atikala kolinga fiancé na nga ata mokie te, atikalaka kosepela na Gesho ata mokolo moko te. Na mosanto tika oloba mambo oyo. Abi oui, mais ezolekela nga, nakuti bamessage, bavoice ya bolingo na te, je jure, na telefone ya mama ya bamosantu, bavoice ya mobali na ye na kati. Rita, yo oyebi gravité likambo ozoloba wana, hein? Mama mosantu akokoma kobima na mobali ya mwana na ye? Mama Étoile, mama Étoile azobima na Gesho. Mama mosantu ayaki azolela mama mpo ozalaki, tokendaki église. Oyo esaki ndoki, eza normal te. Mama, ngai ti nga boye nazobima na mobali na yo? Oui mama. Eza normal te, Lolita. Nzambe, koyeba Nzambe eza malamu, Yesu e. Oyebi ntango mosantu oyebisanga na bi, ma chérie, nano ndima te. Abi je jure Lolita, est ce que nakokosela mama na nga propre makambo? Mais seki mama aza ndoki. Soki aza mama ne propre, moto abota ye. Mama na ye propre abota ye, mama. Mama ne propre akosala makambo oyo asali wana? Mama mpenza obomba mwana na yo 9 mois, osepela na lipamboli ya mwana o te to i mama esalinga na somo ye. Mama, yoki somo te, somo nga nayoka ye mokolo ya mama, donc nondima te, bachair de poule ebiminga. Nabomi mwana, nabomi mosantu te to ye na ndako atondaka te na papa ya mosantu, akomi suna mwana na ye na bokilo na ye. Mais mponi bamama baosala biloko ya boyo ya ndeko basi ye, bazofingisa biso bamame. Siko papa bango alobi nini? Pa Delta aza te, papa aza en voyage, donc makambo ezoleka, papa ayebi eloko te. Yango sikoyo mosantu ayaki oyo eyebisanga awa, abi azozela papa bango aya ayebisa ye makambo mama na bango asala. Mais so olobi yango, obomisu libala mama ti abi loli te, etali ngai. Oyo ti mama azosala mabe wana, oyeba teke libala ekufa un jour. Mama. Eloko akosala yango te. Totia mosantu na baprière. Obikenda okoki te, nazwaki kutu likambo naki no tipa maître Pakasa, nakoki oyebisa ye nga bi maître te makambo ekomeli abi mosantu kaka camarade boye ntango yanga biye wana. Basoni yango mpe oyo obetaka epa bato eza soni yaya. Bamona mama kaka yo oboti mwana, bandokima na mwana ya mwana ya mobali ya mwana. Bokilo na monoko nalingaka te. So otali mama Etoile, makambo asalaka, ata ngai so nake kuna mwana nze mama nalinga ne bato te, nzoka nde mama naza na misala mabe. Akozanga yango te, moto ayebi Nzambe te nde asalaka makambo asali te. Bongo ya koyeba Nzambe eza malamu. Omo makambo mosusu avosala yango, okosenga na Nzambe osala eloko, Nzambe ye moko ayebi ke okosala eloko oyo, nayebi ke eza ya mabe, na kotika. Mais soki ozala Nzambe te, nde Nzambe Satan atilisaka bango boye. Sala eloko, yo ozomona eloko ya mabe, mais yo ozomona yango malamu. Ye mama nazomona ke eloko oyo na miso bato eza mabe, mais ye amoni yango malamu. Obiki mama ayoki ata soni te, alongoli mpe, donc andimi babanda kobima. Kutu mama. Taka mosantu aloba te. Mosantu olela. Taka nde mosantu alisu na ngai nakuta mama awa. Nzambe apesa ye kimia ko, Nzambe apesa ye kimia. Adama na Eva ntango bakutanaki Moize azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo. Nakoki te. Oko babeteli nga lisolo te, nayebi mpe te ide. Bongo ngai na yo otuna message ya moto na yo, moto oyo. Makanisi mpe ya kozwa telefone ya mama. Ekokoma na appareil ya mama na yo ndenge nini, koko? Mpe ya akomaka na ye maloba oyo bana mike bolobaka ebandi ndenge nini? Etoile aza mokolo obe mpo na nzoto, nazala mwana moke, kasi yo oza nde mwana na omajoyo. Nasimbi telefone ya mama, maboko elenganga na mituna nga, alobi oyo naomona. Bongo yo kondima ndenge nini? Naolota koko nakoti boye, natali nga, ah, profil ya Gesho. Bon, peut-être mutu moko atie profil ya Gesho, avérifie numéro koko, numéro ya Gesho. Nazwi telefone na nga, nayebi numéro mobali na nga na motu, mais nakoti na niveau na vérifie nanu, nakoma boye numéro ya Gesho, koko, bamessage ya bolingo, mama, mama. Nzambe na nga, Nzambe na Mama. nga, likambo oyo ewuti wapi te? Ebongi ngai natuna ye te, ebongi ngai natuna Yolande te, ebandaki ndenge nini? Mobali na ngai epa motu mosusu. Mais epai yo yo otunaki ye, ya alobi na yo no ya kobanga na obe makomi, omoni français elobi le reste que reste. Nayoki. Ote omoni ndenge français ezoloba te, le parle parle le pays. Koko, nayoki ka eloko te, loba nanga na. Elakisi te makomi etikalaka. Na français elobi Kasi nini? Le parole par le Christ, ozomona maloba epumbwaka, kasi makomi etikalaka. Na français sikoyo, soki olobi yango bien na français, sikoyo na comprendre so elakisi nini na lingala. Yango wana nalobi te, le parole par le Christ. Te koko, baloba bongo te, baloba boye: les paroles s'envolent, mais les écrits restent. Ah, le parole va, le Christ, ah. Bon, na ndenge na ndenge. Ah, merci. Likambo te, kasi na ye moko ye akokaki kosala likambo wana te, mpo okóma te mobala mwana na yo mpe yo zwa nimero na ye, yo na ye bokomanaka te. Masolo ya mama olela Gesho na baaudio lokwa mwana mokie, lokwa mwana mo boye abandi age ya puberté. Wana na makomi oyo elaka na na baaudio, oyebi audio? Vasi vasi oyo bosalaka ti oti boye, moto alobi, nsima nango voice. Voice yo, sika moto alobi, yo kati, yo mpo olobi, yango wana mongongo etikali. Mongongo etikali, koko. Ya tosalaka mongongo na mobali na yo. Makambo ya bolingo, mama azolela Gesho, mama azolela basentiment epa mobali na ngai, mama na. Bongo na ye mobali? Papa aza voyage. Koko, eza kindoki te. Sowa sowa oyo balobi safety, oyo babengi yango safety, Nzambe, oyo safety oyo babengi yango te, oyo babengi yango inceste. Inceste. Ya mene na mona eza. Koko, eza inceste te, inceste. Nzambe, bongo na yo ya kosala likambo wana, yo nkelengamo bawa nkelengamo bonga ndenge eyoka likambo oyo, basankusu bailema bayoka likambo oyo eminkelaka mo. Oyo soko José Liyongo ayoki te, otebelake abemi abemi, nakoyebisa Liyongo. Makasi, likambo oyo elekanga motu, koko. Ngai bongo likambo ya bongo, bato mosusu koyokaka emikilikamu so otwanko. Koko, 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 naokoka likambo te, koko, naokoka likambo te. Mozato amoni likambo oyo eza mpasi. Ngai nayoki libilima mpe lobiongo, libilima lobiongo ekoti. Koko, libilima nde nini yo? Lobiongo te, soki ojui lobongo, lobiongo, libilima ekoti nzoto te. Kasi nayeba so elakisi nini? Soko mbula ebeti moto ayokaka nini? Malili ti. Yango wana libi. Sikala biongo malili oyo akata ekoti na nayoki bio nini? La biongo. Nayoki lo biongo. Adama na Eva ntango bakutanaki Moize azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo. Eh, allo. Ah, bon, ngai nabenga yo te. Yo totunaka ngai likambo nini na nini? Nazala na bosenga na yo yawa na ndako. Eponi mokolo te, na lelo, na alobi, na ndele, yo oyaka be na ndako ngai nazodilaka nde yo. Problème eza te. Kasi Yolande, eto yoka ngai, ngai nde moto nabotaka yo, nalobi yo oyaka. Esengi na mokolo te, na olobi to mama na jo oya sika, yo oyaka obe koya ngai nazodila. Likambo te, na na pokwa na na nini, ngai naza nde na bosenga na yo tosolo. Te, makambo ya kisasa te, makambo euti kuna na voyage. Te. Bongo na kisasa yo oza nde na makambo. Ngai nabengi yo mpo na tata Fero Makenene. Tata Fero Makenene alobaki nasola na yo makambo moko boye. Abenga yo nini? Ya abengi ngai likambo te, lokola abengi yo te. Tata Fero Makenene abengi nde ngai, yango wana nalobi yo yaka nanu bongo tosola. Likambo te. Te Kisasa mbindo, eh? Biso na mboka Kisasa eza na mbindo mbindo nyomi nyomi. Ih, c'est vrai. Adama na Eva ntango bakutanaki Moize azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo. Kasi nabengi yo nde na makambo oyo nazolala te mikolo misato yango oyo. Likambo nini? Pero Makenene. Eh. Eza ezalaki nango ye te ndenge nayobaki na yo na foni. Eya Fero te. Eza ye te. Sikoyo nasali mikolo misato awa natuba ya malamu te. Soko nalobi nasimba eloko natia na monoko na awa ezokita te. Nalobi natia moto na nola eh, nalala boye na mbeto moto ezokoka kokita te mpo na jomona obele bolingi timba eh, na bulungutwani makanisi na ngai ebulungutwani. Tokenda hopital. Hopital te mpo na makambo oyo nazoloba sika. Eh, likambo yango nazotuna yo, yo na mobali oyo alingi abala mosantu likambo nini? Yo na mobali ya mosantu bokomi na bolingo ya kosololaka, ya kokomanaka, ya yo akolelaka na kati oto nalingaka nalingaka yo mingi, lobe ngai na lobe yo na kaka yo fort ojolela ti na kati ya mongongo wana oyo botiaka na likambo yango nini? Ngai bongo nani? Mama, makambo mosusu mpona koloba mosusu otali olobi likambo nga nazoloba ekotonga mboka to ekoboma mboka. Yo oyebi wana te oloba kaka. Kokola to lelo nini ezosala yo? Kokola na nini? Ngai moto nazoloba to mosantu moto ayaki awa. Amoni na foni na yo na WhatsApp, na WhatsApp na bino bojo osololaka na ye, yo ojo olelaka kuna, ojo olobaka makambo ya Love Star kuna. Bongo mosantu akokosa ngai? Mwana wana ya kosa. Ayokisi yango mpe yo mpe oyoki, oyoki nga na. Ya ayokisi ngai te mpo eza na kati ya ntundulu na foni na yo. Ya moko oyebi. Na eloko mpe ya ajwaki asala na foni na yo, ya ayebi te. Mbala moko ajwi foni na yo, abe ndenge mwana ajwaka te. Najwa eloko ya me nasalela. Mpe amoni makomi na yo nyonso, na ndenge nyonso, makambo nyonso yo ozoloba na ya mabe nyonso eza na ntundulu wana. Na likambo nini? Mobali na ya lokola akei voyage, yo ojwi mobali nde bokilo na yo. Mama, yo makambo oyo bana kosilika, nakosilika makasi. Likambo ozoba oyo nakosilika makasi, et puis yeba trouble nini ozokotisa entre ngai na mwana na ngai. Ngai moto nazwa kota trouble? Oui. Bongo ntango bosalaki makambo kuna ngai nazalaki? Po ntango ye ayebisi yo bongo, so oza mpenza mama obotanga, il fallaki oloba na ye ke eloko oyo korepete yango lisusu te mpo ekoki kosalema te. Donc ozwi mpe ntango obengi nga ntina outi na nga ndako kuna ntina ye awa mpo ya koyebisa ke ngai alingi mobala mosala. Bongo ngai nakoloba bongo ndenge nini? Nkoko aye koyebisa ngai. Yango wana nabengi yo natuna te likambo nini yo na moto na ye. Mpo yo oza nde mama, ye aza mwana. Yango natuni yo likambo nini? Likambo na yo nde kutu nde oti okoki kozala na baza mabe ti siko tala ndenge ozoba likambo nini yo na mutu na ye, mutu na ye nini nga nakozala na ye yo age notoba makambo mutu na ye. Age nalobi nde betise. Mais langage eza langage ya bana mike, eza langage na nga kutu na langage wana te, mais yo ozoloba. Bongo moto na yo eza mobali na ye. Bongo na age na oyebi ba adage wana. Mama ngai nazala na kuna na edaze to edaze te. Yo oyebisa ngai nde likambo nini yo na ye. Yo na ye bokomi yo ondimi tia kotuna nga question bête boye ko mama. Otuna question bête pourquoi? Ozotuna nga question bête pourquoi? Nga kende mobali ya mosala. C'est quoi ça? Eh mama. Ozwi mpe ta ovanda otuna nga mpo navandi nye ozo continue kotuna nga lokola otuna mwana moke. Nga na mwana moke. Wana nini sala te? Ah mama boni boye ko mama. Ngai nazalaka na bino te. Likambo ye ngai nakotuna nani? Abaye yo te. Mais yo okoki koyoka mama mosantu ke okoki kokanisa mama na yo boye te. Donc ndenge yo obenga seke yo mpe ondimi yango. Ye soki alobaki na ngai te mama ezala lokani namoni lokola nalingaki na nayeba te wana makanisi kasi moto oyo alobi te amoni makomi na avance. Ngai sikoyo na mokili oyo nazwi deta force mobali nanga natie pembeni ndenge ya voyage bongo naluka ata mobali mosusu te alaki eluka mobali ya mosantu. Mama betise nini yo ozoloba wana? Eh mama mosantu moto alobi betise nini yo ozoloba na monoko na yo mama? Eh mama betise nini ozoloba? Ye mosantu akosi yo nde makambo. Ah. Te nkuwa te osangeli mi te. Te na ke. Mosantu akosi yo nde makambo. Avant nata kokosa bokanisi bongo pourquoi? Eh mama bokanisi bongo pourquoi? Ngai nakokanisa ngai nayebi likambo bayei koyebisa ngai obe wana koko ngai mpe nayoka ba mpasi yango wana nabengi yo te yaka sika yo okomi kolobaka na ngai tokokanisa ngai nayebi makambo oyo elekaka nilombe na bino. Navandi boye soki moto ayokebisa ngai étoile tala mama no nakisa tomoni ye kote boye na motu boye na boye nga bate mama na ngai na ndenge ngai nayebeli akoki kosala eloko wana te. Yo okoki kodefendre nga te mama, okoki kodefendre nga te. Yo aloba na ngai te mama ye mwana bonoko alimba nakoyeba ta akosi. Yo aloba na ngai nde bongo kasi yo kozwa lokola ongangi na ngai te lokola ngai nde moto nazwaki makambo wana natii yango na kati ya nzungu nalambi yango mpe nakangi meke nalobi te ya makambo yango wana. Nasilikeli yo mpo yo oza mama na nga. Ntango mosantu ayoki biso buzoba ya bongo yo okotelemele ogangile mpo nga na mwana na yo apakoli nga salite. Mais ti yo ozwi ta ya obenga nga na ya mpo otuna nga seke yo mpe ondimi yango. Bomoni nga nani? Eh mama, bomoni ngai nani? Bon, totyana mpe ata nayebaki tika aza mobala mosantu. Ngai nakoki kolinga mobala mosantu? Aza jeune garçon. Najokamwa te kobanda na deta force mpe kokita na mwana wana azaloka mwana yo oboti. Mpo nini? Nalanda nini? Mpo aza gabarit? Mpo aza nzoto? Okomona bamama yango bajosaka oyo bango balingi kosala na bana oyo baboti mwana ye okomisa libele mpe ojosaka betise kasi nayebi te. Alors yo mpe ondimi yango? Mo kasi yo oyebisanga ondimi yango. Yo mpo nayoki mpasi te namoni te makambo wana yo ojui wapi okoma nde na badi oyo bakoma kozwaka bana mike oyo babetaka n'importe quoi. Nakei bongo yo bakende na kani yango mwana oyo mosantu abeli maladi ya moto. Adama na Eva ntango bakutanaki Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo. Oza mosantu na ndako? Mais sois à l'aise, viens monsieur. C'est quoi ça? Mosantu? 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 Yoza na ndako awa? Bima na, bima na, bima na, bima na, bima na, bima na, kita, kita. Okamwe na omoni nga? Okamwe na omoni nga? Somo na ye, tunaka se na ye. Soyo obengo oza ya mama te kwani? Okoyamba nga te, oza na kati ya ndako oyo. Koluka na nga telefone te. Kanga manga na bima na bima. Moto na ndako abima na ndako. Bima nanu, bima nanu libanda, bima. Nanu bima, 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 bima. Na binga nakobenga yo okoyamba te. Okamwa, okamwe nde omoni nga na ye. Omoni surprise. Nini telefone nde na na Yolande. Yolande. Chérie. Oluka nini? Kasi yo nde ozobenga ozwa ngai te. Natuni yo fiancé ya mosantu aye kosala nini? Nga croyais que ti aza kobima na ndaku baza na mosantu. Natali na chambre ya mosantu, mosantu aza te. Donc boza nde na yo na ndaku. Aya kosala nini? Loba na nga mpo nayebi nyonso, esi nayoka nyonso. Soki nabimi lelo boye na surprendre yo, oyeba te ke nakoya lelo na ye nde mpo na makambo oyo oyo naye kokutana na ndako. Yango nde nga nayebi. Aye kobondela nini? Te, mpo nayebisa, mpo nasola na ndenge nani mpo ndenge nga naboyaki. Ah, omoni ndenge olobaka, moto akoloba miso ekobeta papa. Omoni yo mpe, omoni yo moko mpe nde obanda obeta ngo. Omoni toza komisa mama. Papa. Hein? Bon retour mon amour de papa. Okay. Mosantu. Oui papa. Bonjour maman. Mosantu. Oui. Tika valise na nga. Nayebi soki otia nga valise, tika valise na nga. Mosantu. Boluka nde bosakana na esprit na nga. Moto oyo yaka olakisa nga malgré makambo nyonso oyebisa ye ngai. Donc moto oyo olakisaka nga lokola fiancé na yo. Azalaka fiancé na yo te nde mobali ya mama na yo. Donc na ye awa nakuti ndako ya kokangama, nakuti ndako ya kokangama, nakobenga mama na yo telefone ekosone, akoyamba te, navandi libanda, porte efongwami. Papa, papa, vous allez un peu trop vite. Jusque là, je n'ai rien pigé, moi. Papa, na comprends te. Mutu wana naponakaki yo. Eh, makambo oyebi yango te. Loba na ngaki makambo oyebi yango te. Ya nini papa? Ke oyo présenta nga soit disant fiancé na yo nde makambo ya mama na yo. Naza na mingi ya koloba te. Donc lelo yo na ye bokotika ndako. Papa, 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 papa. Mosantu. Papa, papa, pardon, pardon. Obenga ngai su papa te, naza su, nazaka papa, naza papa na yo te. Non, oza papa na ngai. Naza papa na yo te. Makangu, papa, oza papa na ngai, nalingako. Ouais. Makangu nani? Gesho, papa, on parle de qui? De Gesho. Gesho wana kaka. Gesho makangu ya mama na nga. Ok. Ok. Eh, étoile. Namoni ke nga nakokaka te mpo na yo. Makambo oyo outi wapi? Ebandi wapi? Outi voyage na kokoma makambo oyo. Oyebi ke na ye nasilisi ba jour na ngai ya voyage te, na kati voyage mpo naya mpo na makambo obengelaki ngai nasilisa. Alors naye kozwa confirmation nga moko na ndako kokuta fiancé oyo soit disant fiancé oyo ya yo na mama na yo bakobima na kati ya ndako, ndako ya kokangama na kobenga ye aza koyamba te, et puis afongoli porte Gesho moto akobima na ndako. Ok. Eh, étoile. Boza kokende kokontinue bolingo na Gesho na libanda. Mama! Kanga biloko na yo, ngai na otikala na bana oyo ya ngai ya mike, Gracia na Plamidi. Boza kokende na mwana ya yo mosantu. Nalobi aza kokende na yo. Lelo mpe oyeba verite ke ngai nakoloba yango ayeba yango lelo. Ok, mosantu, ngai te tata oyo nabota ye. Nabala mama na yo, nazwa yo na age ya 4 ans. Nandima kobala ye, alobaka tata bota yo, soki soit disant akufa, soki azalaka wapi nayebi te. Nabokoli yo, natangisi yo baklasse lokola mwana oyo yanga nabota. Mais namoni ke yo na mama na yo bojue nga jeu moko ya kosala nga baventure. Alors bokanga biloko na bino, bobima na ndako, bokende. Maman. Étoile. Hmm? Eh? Étoile. Hmm? Nayoki nini? Delta papa na nga te. Mama, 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 mama nayoki nini? Mama yebisaka nayoki nini? Mama, pardon. Nayoki nini? Eh? Te! Mama, mama nayoki nini? Edenga. Papa alobi nini? Ke? Ke? Naza mwana te. Mama confirme moi. Confirme nga. Papa alobi naza mwana te. Hmm? Ya solo? Ya solo? Mama papa alobi naza mwana ne te. Mama naomisa mabe. Mama naomisa mabe. Papa alobi na nga nini? Mama, papa alobi na nga nini? Naza mwana ne te? Eh? Tozosolola sikoyo. Naza mwana na ye ou pas? Oyo moko awangani nga. Mama, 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 mama. Naza mwana ne te. Mama, naza mwana ne te. Naza mwana ne te. Étoile. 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 C'est que yo po mama na nga. C'est que yo pe o mama na nga te. Mobali na nga akoma ya yo, papa oyo avandi na nga a papa na nga na omisama. Na omiboma. Zela. Ta ko simba nga te. Na na posa explication no te na minute oyo. Eta na komiboma. Yaya. Tika. Tika mama. Tika kosimba. Kosimba. Na na posa explication no te. Yaya, Martini. Yaya. Adamu na Eva tango bakutanaki Moïse azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo yo. Ngai tekuteku soki ntango okamba atuwa bebe ngai o mama ye batoko mapesa ezongaka jo naboya mobali na yo esititape iboto ikoajuwa mama ye mbezidita pe ibodo ebuza kobete kenga o Naboyi. Nabo. Koko. Mobali alingi abeta yo. Koko. Eh? Pekisa mwana. Étoile. Likambo nini? Étoile obomi nga de akoboma tika ngai. Nini? Yo na mona likambo nini Étoile? Étoile naza ya kokufa tika ngai. Tika mwana ngai naboyi. Naboyi likambo. Naboyi kokola bino. Naboyi likambo. Likambo nini? Likambo nini yo wana ye? Koko. Papa auti voyage aye. Aye? Koko ma papa akomi ye moko. Aye kokanga mama na Gesho mobali na nga. Na kati ya ndako na biso. Na kati ya chambre na bango. Koko ma akomi. Papa yo oyebisa nga verite. Koko, omoni oyo papa alobi? Na na posa lokwa étoile abombi yango. Alobi na nga ke papa alobi yango na kanda. Yango na ye mbango epa na yo yo akoko na nga koko yebisa nga. Lokwa ye okontinue kaka kobomba. Koko, papa abotanga nani? Abotanga te. Na affection nyonso na bolingo nyonso Delta apesanga na vie. Nzoka Delta aza ne papa na nga te. Koko yebisanga papa na nga nani, aza wapi na aposa na na posa nayeba ye. Osali ngai boye mpona nini? Osali ngai boye mpona nini? Naposa papa na ngai. Toali makambo nini yo osali ngai yo yanga makambo awa yo likambo olobi na ngai te mama makambo wana euti wapi okati nsinga lokola nsinga ya masuwa okati yenda masuwa etioli okei ngai oloba na ngai na likambo moko te nazwa nkoko na ngai mabe oh! Oyangamaka obe awa oyebi likambo te yo wana otangwi okei nasabuni ngai nasabuni nasabuni nzambe nasabuni na likambo oyo eh, oyo mabe ekoti mabe ekoti na libota na ngai nzambe ngai nasala nini oh. likambo oyo euti wapi likambo oyo likambo nini ekoti na libota na ngai ya mabe boye likambo nini ya mabe boye yango ekoma likambo nini oyo Mama, mama, mama. Mama. Mama, mama natuni yo te. Mama natuni yo te mpo naza mwana ata mokoma toyebisaka papa nanga akufa. Akufa kufa te papa nanga delta. Papa nanga delta parce que azonga moke. Depuis nazalanga nayeba papa mosusu te delta apianga affection nyonso ata yo kutu otikala olinga nga lokola ye te mama. Papa oyo ebebisi libota na ngai, libota na ngai ezokende na kokufa. Ti wapi, ti wapi, likambo yango oyo ti wapi, likambo oyo ti wapi, likambo oyo eyeli mabe, likambo oyo esalamaka bongo mpona nini? Likambo oyo esalamaka bongo mpona nini? Ah! Ah, libota na ngai ebebi boye, libota na ngai ezokende na kopanzana boye. Mama natuni yo te. Papa na nga kufa olakisa misika bakunda papa na nga te. Cimetière nde eza wapi? Nakelela te na tomba papa na nga. Tokoka te o. Tokoka te. Naoke mboka koluka esika bakunda papa na nga. Mais Delta aza kaka na motema na nga. Koko na ngai. Posa kovanda na anonie. Likambo oyo ezali ngai. Oyo balobaka litina ya likambo, litina ya likambo ezali nde ngai. Yango wana mabe ezokota na famille na ngai. Ndenge nini? Ndenge omoni ngai nabota etoile na ntango wana biso tozalaki na mboka. Ndenge lelo tozomonaka mibeko na bikolo mosusu, mwana ya noko na mwana ya ta mwasi babalani, bamonaka na bikolo mosusu te. Lelo mosusu mpe bayeba Nzambe esila, mosusu kitu dejo okomaka ti lelo mosusu mpe esila, mosusu bakongo bazobalanaka bongo, kasi boyo bayebi Nzambe basalaka yango lisusu te, eyokanaka mpe te. Kasi ntango ngai nazalaki na mboka, mobali oyo abalaka ngai mpo nabota mama na yo na noko na yo, tozalaka nde maona tata mosi ya kobenga tata na ngai noko, ngai mpe nakobenga mama na ye tata ya mwasi. Ezali koko mobali na yo na yo bozalaka bandeko? Tozalaki bandeko, lokola bolobaka cousin na cousine. Na cousine. Eh, tozalaki ndeko kasi ndeko oyo tozalaki na ntango wana ezalaki kokipe te elobaka na yango mpe eloko moko te totubaka yango normal na ndenge naboti baboti na yo oyo tovandi. Oza makasi. Kaboye ekomi boye mpona nini? Ovandi mpe na ndenge omoni baboti na yo oyo bakoli, kasi ya mpasi mingi oyo ejoluta ngai eza ya komona makambo oyo. Etoile, evanda nye, evanda nye, ngonga mosusu nakokufa na makambo oyo, ngonga mosusu nakokufa. Nalingi koloba na ngai eloko moko te, nalingi oloba na ngai. Mama, tika nga naoswana koko na nga, tika nga naoswana. Soko nakokufa, Nzambe lola amona te nazala na litono moko te. Okoloba kasi lokola yo moto abalaka yo, bobotaka mama, bobotaka bandeko, ezala ndeko. Wana ezalaka na leser. Na erreur. Te, leser ezalaka nango, ezalaka nango eloko moko te, ala leser. Ala leser. Sikoyo na ntango oyo makambo wana ekoki kosalama te. Ekoki kosalama te, eza inceste. Eza mabe na ntango oyo bato obengaka yango ceste. Ekoki te. Tanga mpe nakoli nini naye kozwa zemi na ye na boti papa na na ndenge ye Yolanda ye kozwa te. Mama, mama, mama. Yolanda. Mama, mama, tika koko azoloba te. Omoni likambo mosusu ozoloba yango, tala mpe makambo mosusu ndenge ezali. Tika Mosantu afanda libanda ya makambo oyo. Mama, s'il te plaît, mama, nayebi nasali mabe, mais. Yolanda akomi na jemi kaukaukau te, jemi ekoli na ndenge aye kobota yo. Ah, mpasi mingi likambo oyo ekoya kolanda likambo ya elondi lokola nsinga matembele, elondi, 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 elondi te, ekozongela ngai esuki wana te. Elondi, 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 ebuti polo, ebuti polo kaolelo iyakoyo. Ntango mama botinga mpe papa akufi na ye. Mama na Olandi papa bino akufi. Mama na nde nayokutana na papa Delta. Opesanga bolingo nyonso tu oyo mama apesaka mwana te. Nazala jamais heureuse ya ozala mwana yo. Ezalaki nde likambo. Alobaki apesa yo affection wana mpo. Naloba mingi, nakoyela mingi mpo na jema mama na kasi. Ah, likambo yango ekobaki na ndenge baye kobota yo. Mama, yo osi okoli, oya kotika biso awa, makambo kotika ebele awa, tika bongo, osi okoli. Opekisa koko aloba mpo na nini? Kasi. Oyo na ngai ezalaki problème te. Aloba. Oyo na ngai ezalaki na problème te, mpo mona noko na mona tata mwasi tozala ndeko, kasi ezalaki mwa boye. Kasi ntango mama na yo aboti yo, nde kokoma bibiliketwa. Mama aboti yo. Mosantu, tokei. Na lelo oyo abokoli yo ndenge omoni tata wana, tata na yo Deta Force wana, ye moto abota yo. Apekisa ngai, alobi nayebisa yo te po. Abalaki mama na yo, akutaki yo ozalaki mwa obeye mwa moke boye, ozalaki moke. Alobi koloba te po Mama, naa nanga na posa oyoko te. Abayi Etoile na mona, alobi lokola nabali mosi moye naboya mona verité, bazwaki yo, okoma lokola mona na ye. Kasi tato ya bota yo, tabota yo na mokili oyo, akufa te, aza na bomoi. Quoi? Mama, mama, nabondeli yo na kombo ya Yesu. Nabondeli yo na kombo ya Yesu. Mama, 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 mama. Bilekeli mabe oyo ezolandaka. Atika koko nanga, tika koko nanga, kosimba ye te. Mama, nalingi te. Koko, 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 obandi mabe te. Koko, toke bien. Papa nanga akufa te, c'est bon. Wana ezalaki na ntango ya kala. Papa nanga akufa te, aza bomo, namoni ye te. Kwani? Mama. Mpo nini namona ye te? Olingi oboma ngai na lisumu, olingi oboma ngai na lisumu. Koko, mpo nini nga namona papa na nga te? Ntina koli nayebi Delta, papa na nga aza wapi? Kasi ye awanga na zemi. Naosola na koko na nga. Tata na yo oyo obengaka noko. Auti koloba. Eh. Oyo obengaka noko noko. Nde tata na yo. Noko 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 noko. Noko eyenga nde tata na yo. Babotaka bango mibale, ngai nayebaki te. Abota na ndeko na ye ya mobali, yango amoni bilakeli mabe wana zwa eyenga. Eyenga koma be na kupe, eyenga koma be jobato. Namoni mpe bilakeli mabe na niyola ayaka mobali na Mama! Eh! Nzambe. Kaboni lolo. Osatu kokola ngai. Nakokoka kobomba likambo oyo te, ezokende mabe. Nzambe. Kwa basi, kwa basi te, kwa basi, jwa mai. Ekosale, yo na jwa mai na basi. Koko na ngai, mosantu e, mosantu na ngai koko, mosantu kosala ngai bongo te, mosantu e, mosantu ojosala ngai boye mpo na nini, mosantu e. Mosantu, yaka. Nzambe maona yango mpe kilo boye, ngai nakozala boye. Yaka na mai, yaka na basi, kola basi. Adama na Eva ntango bakutanaki Moize azalaki te. Ya lelo yo, ya lelo, ya lelo. Kelekele oyebi ndenge naza boye, c'est-à-dire eloko navandeli awa, naza kozela Nadia, après nasimba nzela nakende po Maweje Jones le grand mwalimu, toza na ye rendez-vous à partir ya 14 heures, c'est-à-dire il faut nga navanda wana, ye akuta ngai, mais naza komona biloko oyo eza na moto, eza kowumela. Yo olobi yo biloko nalambi okolia te, basali lo loso ya bulai na kusi bakalinga yango na tie kusi ezotoka loso esebeli papa. Yo lelo boyo biloko oyo nazolamba okolia yango te. Te, naza kutu kolia biloko wana te, po esika naza kokende pa Mawezi Junes nakolia. Okolia ndeni? Yo tiki ndako na yo, okenda kote mosusu ezalaka. Kuna toliaka ntaba eli moko, tolie mwa mbwa, mwa mosunya ya mbwa kuna ti batya mwa lumwani chilwabo etinani biloko oyo batiaka wana. Soki na mileli awa natondi, omoni te supu ya chikota nakomela yango bien te. Nga na osepela te, nga zingaka nalambeli mobali na nga, mobali na nga alie na ndako na nga, nsima ke na ye. Yo lia ndako oyo ya yo moko, mpesa obimisa ye mbongo, mwasi no alambeli yo, lia, tokelia kuna, okelia supu soki ya chikota ozobenga wana. Biloko oyo, biloko lwambi wana eza biloko oyo ba Bruno Lubika balingaka yango. Président Nzao, mokonzi hero, biloko wana nde bango balingaka. Nangani maître Pakasi. Ayaki lobi, ayo ezalaki te. Ayaki lobi. Koluko awa. Eze kutu nga pepa vanda vanda otinda mpasi nazoka kaka ntango abebaki libanda, abengaki nga, tokutanaki na ye na Martyr. Ye nde aza kosala sécurité ya biloko nyonso tu ya francophonie na Martyr wana. Po biro na ye ezalaka wana. Bonjour. Biro na ye ezalaka wana. Yango ozwela baba. Mama, mama, mama. Mama eza grave. Oyebi yo nani obima yawa, c'est-à-dire nayebi te esika obimaki na ndenge ozongi boye. Nasepeli na yo te. Eh papa, pardon, limbisanga nde nabosana koyebisa yo. Nakende pa Mosantu. Mama nayebi so makambo eza ya koyinda, makambo tosololaka na yo awa. Ya Mosantu. Papa Delta ayaki. Oui. Papa Delta ntango awuti voyage aye, abenga ye bango te. A surprendre Mama Etoile na Gesho na chambre. Mama e. Papa akangi bango na kati ya akangi bango afragant de liba mibale. Mais mama aza ndoki, nayebisi yo. Nzoka nde makambo ya minene eza ya kobatama, mama makambo ebatama na se. Papa Delta ndenge azalaka na aza papa mosantu te. Ye te moto abota ye mama. Mama wana nzoka nde ti ozomona papa Delta andopesa mosantu ba affection na apesaka ezalaka papa na ye te. Ah, lote tiko loba boye. Je jure mama na kosa pona nini? Kaka ndenge affection Delta apesaka mwana wana. Elote tiko loba mambo oloba ko po nini? Oyebi abota ye na nani? Na cousin na ye. Eh! Papa. Na makambo noza koloba awa naza koyoka kama naza koyeba yango te. Camarade na ye mosantu. Tofanda camarade loyo te batambo batambolaka na lipasa na mosantu te. Wana. Eh! Basiko makambo na bango na ngai nayebi yango. Ii papa eza motema pasi papa na ngai motema pasi. Ti loyo tazoloba awa. Camarade ne mosantu wana mobali oyo ya ye fiancé na ye. Yeah. Neti nga boye naza ngai neti naya panya boye na fiancé ya Lolita na oyo okuta yo yo okuta ngai na mobali ya Lolita na kati ya chambre. Makambo oyo eza kosalama ebele na Kinshasa oyo. Eh, papa eza makambo oyo eza kindoki papa. Eza normal te. Eza il faut kolwandela yango makambo mosusu il faut kolwandela. Na affection wana papa tete apesaka mwana wana. Ye abote ye te. Ah, nzoka abote ye te. Ah. Ondima te façon afandaka na basi bazalaka bandoki yango balobaka mwasi omoni nga nasepelaka naza moluba mpo soki osali eloko ya ndenge wana cibao na bino bakongo nde ekomaka o te oyo mama nde ayebaka mokolo zemi eyebisaka bino ezalaka nde wana epa bakongo mosusu. Kasi ozoka te loyita azolobaki abota mosantu wana na noko na ye. Na noko na ye. Yango loyita azoloba te ya lolita. Soki ezalaka soki nani coutume. Papa wana eza coutume te. Eh, noko na ye wana cousin ya mama na bango wana azalaka soki na kwiti soki nini nde batombaka bango mibale alemba moko mama na ye kozwa zemi baboti na ye mosantu. Eh, sikoyo mama wana ye moto abota mosantu. Ye moto abota mosantu mama na ye propre papa dekta aza papa na ye te mais mama etwa nde mama aboti mosantu makambo oyo nyonso moto abeti lisolo oyo nyonso eza koko na bango Marie Jeanne Bolole. Eloko ezokamwisa nga ka ye motu etoile moto abota mosantu mais nakamwa ndenge alingaka ye te moto oyo ebimisi 9 mois eh mais oyo eza normal te na kindoki. Moto kutu aboti ye te malakisi ya affection ki papa. Eh, di, kwa di, kwa di, eh, kwa di, allez, di, oza ngani, oza RTG awa te po bato kolobaka lobaka pamba pamba. Ya, ke docteur na ngai biloko wana naza kozela. Eza mambo ya somo eh. Nakende sikoyo nakende na ngai. Eh, balobi kokende. Ah, mais qu'est-ce qu'il y a? Allez, telema kasi. Allez. Moninga ya mwana na yo papa. Eh, eh, ataka longa yango alobaka boye te. Allez, c'est fini. Makambo ya bato kokuta yango te. Ke docteur na ngai biloko wana eza na moto. Eza te na biloko eza moto. Eh, naza kotinda yo, naza kotinda yo leta. Mwana na ngai te papa. Bongo nalobi okende papa. Eloko nini alobi aya mabe oyo vanda kasi nanga mona oketa natika bino nosolola kaka makambo ya bato nde oza koya kobeta kaka. Ok. Nayoki pe na comprendre. Tina oyo Etoile azalaka na affection na yo te. Omoni makambo oyo ndenge koko na yo awuti ko expliquer yo eza ba liens oyo ewuti epa na bango ba koko eza ko continuer kolanda na bino de generation en generation. Mosantu oza mwana oyo ngai nabokoli lokola mwana na ngai na bota. Na adoptaka yo dejà lokola mwana na nga. Donc na ba verite oyo nionso nayoki naza na tina kobwaka yo te malgre kanda nasilikaki. Oza kaka mwana nga. Nakotika yo te po vie no ebeba. Faut na orienter yo, na mema yo na eglise. Ozwa delivrance. Faut koleka na delivrance lokola verite esi eyebani. Oleka na delivrance bakata ba lien oyo. Olobi pe vie oyo mama na yo asali ekoluka yo kosala. Etoile, nalimbisi yo lokola moto. Okovanda na ndako oyo lokola mwasi na ngai te, oza na bolingo na ngai te. Mais nakosenga yo retour à Bethel, oluka elongi ya Nzambe. Oleka na delivrance, okata ba liens oyo. Obota mosantu na ndeko na yo ya mobali, oza ko continuer vie wana okende kolinga na mobali oyo alingi abala mwana na yo. Non, vie na yo dejà eza vie ya mabe oyo eza kosenga delivrance. Naboyi lobi bokoma na balabala vie na bino ebeba nga namema mikumba wana. Mpo namema mikumba wana te, nakolakisa bino nzela moko eza ya koluka Yesu Masiya, bozwa delivrance mpo na kokata ba liens oyo oyo eza ko menacer ba vie na bino.